bandeko batali songo mingi akoyeba bino so bayike oboso ya betando ya bino po ya kolanda émission na biso tobengi kombo sekele sekele o bino banso boyebi ezali bongo émission o toyambaka bongo bilombe ya mboka na biso Congo démocratique po te tokoka kolakisa bino mosala na bango bazali kosala e bongo lelo toyambi o babengaka bongo Sœur Nadine Musafiri. Sœur Nadine Musafiri yende nani lelo tokoyeba mosala ya Sœur Nadine Musafiri. Sœur Nadine Musafiri mbote na yo? Mbote na yo papa sekele. Lelo toyambi yo na émission na biso sekele po ete okoka koyebisa bana mboka Congo démocratique maye oyo osalaka na mosala na yo ya alanga nzembo. Bongo Sœur Nadine baike bana mboka Congo démocratique baye bazana kati ya RDC na ba obazana libanda bandi bayeba. Sœur Nadine yo obotami wapi otangi wapi pe okoli mingi wapi? Nabotami na Kinshasa. Na koli na Kinshasa. Nabotama na mama yangu. Na koli na Kinshasa, na koli vraiment mingi na yolo. Pesa nga vraiment na koli libana. Kasi baike balobi na kelasi bazalaki komona yo mingi na etelo o babengi kombo lycée Motema Mpiko. Natanga pe na lycée Motema Mpiko. Mais na sincérité na yo longwa na yo tanga tende la victoire. Les places dans aussi ça. Tout les manano aussi les sakité. Aussi les sakité na lycée Motema Mpiko bato bayebi etelo ya lokumu bilenge basi mingi babima kuna olongwaki na tina nini? Bon mon lycée za ba logique nango. Siko ba logique ngo mingi lemso ndenga za iko koma lycée endo lemso correspondre te. Si tellement na zabo za nando na kola na timide mais tellement no linga musique mingi nando komela baninga wa musique banzembo so bimisika siko ba en tout cas kuna ndo ko correspondre tende ba ki kolongola nga lycée bayo kolongola yo na lycée Motema Mpiko epa wapi mwa bongo ese efungwamaki na o etali bongo musique kasi na musique yango na libota na yo alanga nzembo pa azalaki alanga nzembo papa botinga ngai moko azalaki musicien zo yemba pa azalaki bassiste en même temps bassiste na orchestre nini wana orchestre kombo na ko toyeki mangai yo pesa biso ka komba papa na bino sekele toyebaka mingi Gary Shakinzanza wa azalaki na les Simba les Simba papa nanga za obeta les Simba azalaki musicien pe bassiste orchestre les Simba balandi ya sekele ezalaki orchestre moko munene epai wapi bassiste munene ya mboka na biso babengi kombo Lofombo yepe alekaki abetaki na orchestre wana ya mbote alongwa kuna ake na Pierre Bakuba kasi olobi yo za mwana ya langa nzembo yo po yembaka ndeko Master Key na Butembo alobi to na yo boy Master Key Kasoleng alobi moyembi bayebaka ina interprétation tokoyo kata mwa loyembo mokete ya bakunda sisters na a cappella sombo te biska bazali oh masia yonde lungalangaye oh masia lombe yonde lungalangaye salelanga ngulu na yo na bika mwana yo salelanga ngulu na yo hey we bika mwana yo Kolona Silas bango bakanga makie sena kombo nayo ya wakangola kibango lelo ngai na kangami una nzimbiko yembela yawe nangu ya loyembo kangola ngai na bika ya mandwele Zambe akangola yo obika biso ba Kristu toza kosepela mbotama ya mwana Yesu abotami.
ba papa ya tango akala bazalaki kolinga te bana na bango basala musique atako ye moko azalaki alanga nzembo vie garisha est-ce que ezalaki facile pour na osala musique ezalaki ma facilité surtout mingi pa mama nga zaki tellement matata alingaka te donc tellement alinga musique mingi donc nazali kokeba répétition na ndenge nemso oyiba mama nga alingaka te mais nzambe osala nga grâce kaka le na ye kobala nde na ye kokoma na musique yango makasi mpona sina koma ye epa na ngai po okomaki epa na yo kasi yo mpe tokende epai tozonga epai ser Nadine yo bayebaka yo choriste na Christ Roi choriste na Christ Roi elenge lokola yo ozala dirigeante bakulutu bazalaki te yango nalobaka eloko nyonso tu nzambe atiaka moto elembo na ye na ntango na ye mpo na époque wana nazalaka déjà dirigeante na chorale wana ezalaki bamikolo na nga okoki koimagine te bazalaki bamama ya mabala déjà mais moto encadre nga papa Pierre Mayala esika azali napesi ye mbote ye nde moto abelanga te nga naza convaincu faut ozala dirigeante première ki messe oyo nga na dirigeaki na catholique na Christ Roi ezalaki no émotion nazolenga kodirige nazalaki kokoka te abi na nga na dini okokoka ti na ndenge na ye okoma na nga donc nawumeli mpe na kati ya chorale wana nawumeli na pastorat de malade na Christ Roi nawumeli kuna na bamama na baencadre kanga nyonso tu napesi wambo kasi bamama balobi so otangi nkombo papa Pierre Mayala loyembo yo osala mpona mama Maria osuka nango wapi nasala nzembo mama Maria na époque wana déjà nazala na 15 ans 16 ans to ndaye kutu ne mtazaki arranger nango na koma nzembo mama Maria yebi le kuna kana 2005 kabina ngana obimisa nzembo wana album na nganga ye premier te bimisa nawo na koma nzembo na ngati lelo yemba makutu na catholique ti lelo yemba na catholique kasi droit d'auteur pe koma ya lobia ko bimisa sokoda payer tout solo la kaero to na sekele to solo lai on est allé droit d'auteur to solo lai wana za cadre na za papa na za problème acha kombo na yetu acha kombo na yo acha kombo na ngapo ngamna komaki yango atu ya komi yenda arranger yo mwana ya bakatoliko si bakomi komona yo na ngambo mosusu invitation komi kokweya tikoyo succès c'est yaki to olingaki lisusu kosambela te nazalaka mama na catholique na wanga yango pete na boya yango te nalingaka bango mingi mais naza na famille na catholique ezalaki mpe facilité mpona koma oprie na baéglise de réveil en tout cas ezalaki matata mpo ngai eza na famille catholique nazalaka kokende église koyemba kuna après ça le na yo ozwa décision nakoma okende baprière mama na ngai ma ezalaki ma facilité so nayebi mokomisu nayemba na campagne no mama Nicole di Bambu ainvitanga nazala na mpe bomwana nakenda koyemba na campagne wana mama na nga atombokaka makasi atombokaka na donc ezalaki ma facilité mpo na nga so nauti prière nazongi bakangeli yo ndako lukaka place kolala mais maleme nzambe osala grâce bakomprena vision na nga lelo batikanga kimia Sœur Nadine papa obali à partir ya libala nde sikoyo okomi autonome olobi ke non nazwi na nga mapapu akosala miziki na nga oyo mpenza ekangami nga na motema na bana na o déjà na ndako avant na bala après là na yo koma na libala na komi na libala na ngandi place mana o koma libre muto ko tuna ngai pe ado bala papa ndimaki mobali no ndimaki ko sala no miziki papa kutanga nango ndimaka o fasima kutanga na yemba kana ngai andima ngo fasima ti azo soutenir ngai ko yebi la akulinga nga kutanga na miziki na ngai yango abia kotika ngati yango zo soutenir ngai kasi miziki yango pe batela ki motema okobeta na Kisasa bamona ora kolimo abo okoma nakoma na libala memanga na Afrique du Sud libala libala ni memanga kuna nakoma ovana na Afrique du Sud mais lokola mutu nyonso to bandaka na mabele na ye yango nazongi kati ya mboka na ngai kosala promotion kolakisa na bato eloko ngai nakendaki kosala mama mosapi mpe ezobomba na bino balanga nzembo mpe bamona apelo pete po na marié okomi na Afrique du Sud na Afrique du Sud ntango okomaki okobaki kaka koyemba miziki ya nzambe to okomaki mpe koleka na mwa bisika mosusu mpona kosala miziki yango nde nakomaki nasinteresaki na baorchestre oyo nga nakutaki kuna nasinterese na bango bayambinga naye koyemba pa encadre na ngai so na Afrique du Sud papa Lievin wapi Lievin azalaka na ngoya tobabengaka pai tondo benge pai na portugais za papa
ayimba na ba frère Mbuta wapi Kamoka na ba Novice Makola bazara na ba onyo surtout kuna na Angola. Après là en tout cas cadre kinga vraiment là en cadre après ça ayo zonga ne sous Angola ni na lo ba zonga na ile na Angola ko zonga na Angola au perdre qui penser équilibre comment tu décourager qui vraiment équilibre makasi pour vraiment ala kisa kinga sous makasi na nzambe pasa la grâce na ye na yokotika te na yokuta siko na orchestre nga na za sikoyo na El Shaddai band na yokuta siko na cadre na ngai papa Peter Kandolo ye pe sous sai ko encadrer nga nande na yosa album na lo kwa na zaidi ana vision nga na yosa album na kati orchestre na bande nga orchestre nyoso ba idaki Sœur Nadine mais Kobina pour ce qu'il est bon pour la bisoté balobi yo makambo Kobina déjà na elenge tango zana no na ba 12 ans 15 ans bazobenga yo nyoka longo ko visi sekele vraiment moi na wanga na la télé zate na za Kobina makasi na lingaka danse na lingaka musique donc musique ezaki pa ngelo mobo ata nyinto so na leki na oke streamer zo bete sala ngaka lo mobo donc na za Kobina makasi so yepe na bani Kobina comme ça moi na géré no masque aussi c'est classe moi no vraiment danse ba benga comme je ça so pe na côté la piste entre fona bi magana bon pe na otikate na Kobina ti ba kabila mbo donc etikala ma famille na ba biki na bina makasi ba iko ba eba kayo baninga no ya lisano bazali ko mona ke non Nadine il fallait ko tata na tazi bolingo to ozalinga kimi ko mekola mbili ya belle osuka wapi na ba posa na yo wana nzambe ndemtu a changer ka vision yende aza maître ya destin mutu yoko okola obike non kola ngala moni na osala boye na nzamba memio na oyo yoka na kite donc volonté na biso na mukile msusu ngote o nzamba sala yo bibo me nzamba memio na oyo ya moni eza bien mpona na lingaka mingi na yemba kalokola mambili ya belle na musique na nga déjà na aji mo mkina ndao kuma wanzima malik na Chantal za ndao kuna na pese mbote Chantal Ramazani akata kutu papier na nga akata mo makati kai na nga na yo mo no maka musique neni na nzambe na bolingo na ye ayoko memanga leo na kumisaka nzambe na bolingo na ye ayoko memayo lelo kumiseme Sœur Nadine likambo akokamwa yo vanda en Afrique du Sud ba o bazalaka wa mona bazobeta ba rythme ba Zulu yo vanda kuna obeti muziki kaka lole na mboka Congo démocratique kwa maxi muziki o to beta ka surtout o mingi nzambe za ka c'est l'inspiration nzamba pesi ezala te ke na sala on kana sentiment le kwa ya beti rythme Zulu ngape na beta rythme Zulu le kwa na va na Afrique d'ici il faut na beta rythme Zulu stoki inspiration nge ye wala te donc na ko beta nzembo ka pona sentiment ko beta nzembo ba pona sentiment na beta nzembo selon de nzamba pesi ngai inspiration na mélodie wana pour nzembo yo savoir en composant mélodie nde yaka mélodie apo bani ko bakisa ba maloba donc ce mélodie na nzamba pesi ngana no ngote bazulu na ko forcer ka te na beta
Zozo Makonzo oya boutique Z na Bandal alobina tout na yobo rythme zulu olobi inspiration nzamba pesa inspiration na te kasi rumba oyo beti na nzembo lokola bilaka kumbana na ba hiyo doloba même ingénieur na ngabe na ngana disuba tuni nzembo ngabi papa izenga lakini nzembo la ngande msuri kumko beta makumba boye lokola kumba papa lutumba na ngasoba tuni yo lobana ngam na beta keza nzembo bon mona tola na studio nzembo na wieza ki rumba mais ndenge bima bongo pe ngape na ibaite kamsenga ne okungabi viti moyo ko mbwendeni bon après to bombeza ya biso mboka na o makila congolais donc jamais na ko dévier nga jamais ko dévier yo kasi na mosala na yo ya alanga nzembo mikakatano pe ezali mikakatano eza makasi na nguya nzambe ka tolongaka epai obimisaki album na yo oyo baza obenga ngo mangwele vaccin pona nini vaccin mes inspiration à Saint-Esprit inspiré que na vaccin na habité likamba vaccin na bato belé ba mituna pourquoi vaccin na expliquant bon pas Marcel au moni les Saint-Esprit a convaincu ngango et puis na yo la réalité awa tozara so mama boti mwana na ye ba obligé quand peut-être mwana za vacciner pour na ko éviter ba maladie misusu donc so azu vaccin za contre ba mpepa ba maladie wana et ko attaquer ete bon nga sikoyo na pona nga na bonzambe na maele na nga bonzambe na yebi vaccin ce qui mwana nzambe nyoso ki l'église aza rempli na Saint-Esprit et puis li lo ba nzambe vandikati na ye je ne crois pas ba problème ko ye la biso to abatu comme ko komela yo eningisi ko ndima na yo na loko za mwana nzambe za vacciner. Vaccin c'est quoi? C'est la parole de Dieu. Au monde en entier ça rend likolo ya Bible. Vaccin ça représenter parole de Dieu. Donc parole de Dieu to que dans l'église sur la tei oppose à la bâtie et pas Marseille. Mais là comme l'église qui il va moi bimé était épais sous courage à côté de mobilité non. Naïbi que un jour nzamba au thème comme Job avait dit, je sais qu'un jour mon rédempteur s'élèvera le dernier. Donc épais si yo makasi. Donc le banza mande vindicat na yango vaccin. Malgré mi pepe ko ya bambonge ko ya et ni sa ondi mana ote. Osala muziki na libanda ya mboka. Na osala muziki awa na RD pour Congo. Et si quand il se retrouver facilement. Na se retrouver mi na libanda. Na libanda pour kuna même vente ba CD ba DVD zande monter na onga kuti. On a okuta ba place mususu kutu ndeti mama Shabani na pesi mbo de biskazali okuta bina mama di mama Shabani bina awa kutu ngana ko moteka msina 3000 francs ozomona ngakuna bia mama Shabani ko 5000 francs bina ngana kutu ngana ko moteka 3000 ok place mususu boteka basili na 3000 francs mais par rapport à biso toteka ba CD bien kuno ko mona même si wasumbe yo CD na même sur na $30 $50 par rapport à awa donc avantage les amis kuna mais awa ce que le ko ezaka mboka na biso il faut aussi l'effort kaka aux alamboka pour la musique. Il faut aussi l'effort kaka aux alamboka pour la musique. Parce que ceux qui m'ont donné à Zoyo, à produire yo, numéro na wezani. Ils ont facile on peut c'est le numéro nanga yamboka na nous place nazawa 00243 97 76 63 972. Voilà le numéro nanga. Ouais, Libanda Mboka, c'est quoi? Ouais, Libanda Mboka 0027 71 09 34 520. Bino Banso Bolandi, Oyo, Ayoki Mongongo ya Sœur Nadine, a sepeli a produire un numéro nae Yangwana. Sœur Nadine, Tolobela ki rumba, kasi rumba ngo, batupe bana posa ba mona ngona bilili. Toyo kanano. Acapella yambote dota bilili to ra acapella ya bilaka yo na bomoinanga bilaka yo na bomoinanga ngana kokufa teo kino na simbola kaye oyo yo lubaya wepona vinanga ye oyo yo la kaya wepona vinanga ye atabatende mitambo eza sezeo oyo yo la kapona vinanga ye
Un jour nakona kosimba oh Jésus. Donc bilaka na yo atabache bakala un jour osimba mokaka. Atabache lo mitambo ndeni o nzamba loba pona kokokisa makaka un jour. O nzamba loba pona yo ekokokisa makaka un jour. Sœur Nadine. Nicolo o ezako yakuna. Pona osala deuxième album. Okosala ngoko na groupe d'accompagnement o ya accompagner yo to changer groupe. Non, changer groupe peut-être soit nzamba salinga grâce na yo osala deuxième album à mboka. Naza Jean bateau na travailler na bango équipe accompagner ngai ba na batika ngate partout na za na bango. Ba na travailler na bango. Ba travailler na bato mususu. C'est pas que nabi que na négliger ba on a travaillé na bango na Afrique du Sud. Baza pe na ba disposition on baza makam na bango ba occupation na bango. Donc on a préféré pour na bebisa ba bata baninga te ba programme baninga te na préféré travailler à. On préféré au travail awa kasi to ko penza ko kende na suka ya émission na biso. Ba e baza ko landa yo na Afrique du Sud kuna. O webisa bango ni. Oyo vanda kuna. Ah, ba wala na Afrique du Sud na pesi bango ka bambote. Na pesi papa pasteur na ngana Michel Molowai na mama Rita Molowai na pesi mbote. Bon, groupe accompagné nga Regal Mabika et Metingi Bijou de papa Armand Lumingu Pierre Kandolo Maurice Mwanza na pesi bango mbote bele na mama nga na mbali na ngai. Papa dit donner Maïmouna à Paris à l'obio Bossani Mutumoko, pasteur Nestor. Hey, wow! Hey, à rappeler ngai. Hey, pasteur Nestor Ndando. C'est mon pasteur à moi. Oh, ya yambanga en tout cas. Merci, merci papa à rappeler ngai matkal kabnasna Bossani. Papa ngai yambanga ma fiti ya na pasteur Nestor Ndando. Na pesi mbote bele, papa ndi aboka mwana. Papa boka mwana. Na pesi mbote Nestor Ndando na mame midi na pesi mbote ebele. Tokeni penza kokende na suka ya émission na biso émission sekele yo moni yango bon. Ah émission sekele en tout cas ezaka sekele po bilo monsieur bimé ezaka sekele na lela émission banana za na Afrique d'ici toto masenza ba pambola o keli boso tande to sola na yo sekele botika bino sekele ya kana sekele makamunyo soto bumba ma ebima sekele na ma penza totie litono ya suka na émission na biso ya mokolo lelo to botondo botondi ba ebanso basonga biso pour cette émission oyo ekomela bino na ndenge longo bani mingi toza komona maître Chang oyo azali bongo réalisateur na biso pe cameraman na biso Moïse Mwela oyo abonsela biso bilili pote boko akolanda ngo na ndenge longo bani na pesa mbote maître Chang ba Moïse na pesa mbote e bongo to bosani te mama Kati Mayembo na mama Zozo Makondi oyo azali bongo na restaurant Z na Bandal kota commune wana après émission sekele to kuta biso sukuna botika malamu kimia o mabota